Yango wana nakozala mpenza mokuse, papa. Oyo aza berger na nga, berger Je t'aime Kalinda, azalaki na besoin akota na fenêtre te, akota na porte, parce que Bible elobi libala ekumisama na miso ya bato mpe ya Nzambe. Avant Nzambe akumisama na libala, il faut bato nano bazala accord, base mettre accord. Nga nazali papa na ye ya molimo. Yango namoni toyaki epai na bino mpo toyebana kosolola na ntina na berger Kalinda na ma sœur. Maketa chauffeur aya mema biso. Oh, maman chérie. Maman, vous avez dit au moins là. Yaya, trop que chauffeur na ngai ete. Toza na visiteur. Bibiche! Ma copine! Non? Teyekola Bibiche te, Mary. Bibiche Kalombo. Mary! Mama, Bibiche Kalombo, mwana mama visa. Hein? Okamba. Te, Kalombo wapi? Oh, tatu Kalombo akufa te, na mama na bango akufa pe, bakufa na kashe avion. Camarade na nga totanga na ye, mama. Bibiche! Eh, ma copine. Makanisi ma ngai epai ozali, Claudine Kapinga, yo tikali na bana ngai konakei mosala ngai mobembo ezalaki nzoka ya sanza 3, mikolo mileki mingi, ezali kaka mikano meutaka na Nzambe. Abesi nos pères spirituels, Sylvain Kitefoué, Pascal Morabinto. C'est pour toi, oh ma biche, que je chante mon amour. Yani tomata tokita, toza bandeko, toza makila moko. Ata lelo mwa bozwi eza kokabwana mwa moke, kasi soki likambo eza ya famille, il faut toloba yango. Ngai nazali yaya oyo amemi libele, natikeli tatu Kalombo. Nsima tatu Kalombo atikeli yo ani, oza ndeki na ngai, quel que soit le problème, toza bandeko, toza bato ya famille moko. Lelo tozalaki ntango papa na biso Chibaka Kabamba azali akobenga biso: "Bana na ngai, mes enfants, venez, toke na jardin. Bana na, tokende Matadi, totambola." Aza lisusu te, atiki ngai. Ngai naza obligé mpe nakamba bino lokola donc ndenge tozali awa. Donc ma copine Lili Makaya, pardon, rappele nga ko naobalisa nde naza boye. Ntango mosusu mpe voile euti epa na yo, taka yo mokonzi ya Château Rouge. Alors omoni. Oh, toutefois, donc soki yo rappele ata nga, ntango nga na orappele ata ba 20 heures. Nakolingaki vraiment. Ok. Tozala na Lili Makaya. Yele. Tozala. Mikitisa, Nzambe atombola yo. Liloba moko vraiment, mama mwana azobala, pasteur bayaki awa na berger, asengi bango nga bino. Nga nakosala makambo ya libala nga moko te, nakoba nasala veste, nasenga kazaka, nasenga lipapa nga moko. Excusez-moi, beau-frère, si c'est un problème de mariage, makila na bino e natiki libele koso, pourquoi m'avoir appelé alors? Oui, ndeko na nga natindi babenga yo. Mpo ozala loka malanda ngulu olingi. Nga Non. nabengi, non, s'il vous plaît. Si vous m'avez appelé, Entendons. Tobengi yo te. Natindi mwana, nalobi bengelanga leki na nga ani. Malanda aya. ngulu. Mpona mwana azobalisa Mosala mwana. olingi te. Mais nga sikoyo nakobenga yo na quel Beau-frère, écoutez, beau-frère ou mauvais frère, je sais plus. Le problème n'est pas là. Je crois que ce bobengisi nga, c'est parce qu'aujourd'hui, vous avez vu quand même que j'ai repris. Na commencé à moi mosala, j'ai commencé à Ngai nabengisi yo te. Voilà pourquoi vous avez maintenant besoin de ma contribution. Non, ngai nabengisi yo te. Naza lisusu turbo ya kala na Non. tobino bobandaki koridiculiser. Maintenant, j'ai repris le bâton de commandement. Je ne suis pas dedans. Turbo ya kala, ya sika kwa, ya nini, ya nini, achanger ya mbongo. C'est pas ça. Nabengi leki na ngai mpona aya kosala makambo ya libala mwana. Ce n'est pas ton affaire. Ngai nakobengi so te, nabengi so pourquoi? Qu'est-ce que tu as gagné sur mwana Aujourd'hui, qu'est-ce que quoi? Qu'est-ce que tu as gagné sur mwana obali? Ozongi na kati. Parce que la liste, c'est moi et ma petite sœur. Bana nayeba ye azala na costume. Boza na Akotia besoin, mais non, boza na besoin. Oh maman. Mobali no nde alati bien te, lelo eza dimanche balataka relax. Tu me vois pas jean, babouche. Non, ça c'est maman, c'était à l'époque. Nga naza turbo lelo te. Nalati malamu te. Zela libala wana bozoloba soki na yango vous allez sentir. Aujourd'hui on est dimanche, je n'ai pas. Nalati malamu leki na ngai. Il faut écoute, il faut tala ye otala nga. Lui il est en cravate, moi je suis en prière. Nalati malamu te. Nauti prière. Non, ya prière te, olati ndo kanisa ndasala prière. Nakolisa Nzambe na ngai. Mwana na ngai azobala. Je vais voir. Libala. Bon, écoute, bo traiter makambo na bino, hein. Nga naza na se. Ok? Et puis malgré ça dimanche oyebi système ndenge comme aujourd'hui c'est dimanche, il faut tokende otambola, on va aller moi on va aller, qu'est-ce que vous avez, on va aller bon okende bis. Oh non, mais moi je n'ai hérité rien de personne. Yo ozotya monoko na bamosusu bazovimba eza komema mutu. Moi c'est le travail. Moi j'ai aidé Kalombo po akoma boye. Non, lelo kote beau frère nayebi bino très bien. Moi c'est nayebi. Soki Kalombo akomi na mbongo boye, moi je l'ai aidé. Moi je veux donner l'argent. Yo, ouais, moi je donne l'argent. Tu fais quoi? Kalombo qui le meurt, doucement. Ah, Bibiche, poni osali boye vraiment mwana ngai. Hein? Tout ce temps tofandi na yo vraiment. Nakenda na luka okuna epa ba papa masasi. Natambola partout. Hein? Natambola partout mpo na koluka yo Bibiche. Pourquoi po ebisaki nga verite ntango nazwaki yo? Obombelaki nga mpo yo oza mwana Nzambe osambelaka. Bibiche. Eloko nini etindi yo change okoma na ba mairie vraiment? Kombo ya papa wana atiki honore yango na mokili. Tioka nga nabetaka lisolo nazalaka na moto asunga nga na vie. Papa na moto asalaka yango. Ah! Kosanga bokola nini vraiment? Balimbisa ngai mama parce que mama mpasi elekaki ngai. Mama nanyokwami mingi, nanyokwami mingi. Nafai na papa kulutu na ndako. Papa kulutu banyokoli ngai, mama kulutu kofinga ngai, bana kofinga ngai, kobeta ngai, babenga ngai na ndako. Nake pa tante na ngai. Makambo elekaki kuna moye kuna explike eza te. Tante obengaka ngai na ndako, ekomi ngai ndoki. Nga nalia ba parents na ngai. Boso ekoboma ba parents na ngai, banyoso okufa na vie nga nalia ye bango. Po ba parents na ngai bakufa mais tozala niveau impossible. Nde amonaki mwa asali eza ete naki kose refugie na église na bino change kombo. Natala soki mpasi naza yango soki eyela ngai ndomoni ya ngai change kombo na boye soki kombo nga azala nango. Esili, esili, esili. Mama, namoni ondima te. Na soki ntango oyaki zwaki ozwi baparent papa azolela nini? Tosolaka pourquoi abombaki, azwaki nkombo na ye, abombi yango, azopesaka nkombo ya mare. Oloba ezalaki te. Mama, ntango nayebisaki oke elongi ya mwana mwasi oyo ngai nazolinga nayeba yango, banda kondima nga te. Azalaki mwana moke makasi. Me ngai navandi na ye, papa na ye tozalaki, ngai navandi na ye, mama nayebaki ye, napesi elongi ezolakisa nga eloko, ezolobela nga eloko, mama banda kondima nga te. Bibisili obiki ti bozoloba wana ezolekela ngai kaka na age mono azalaki oreconnaitre ye, nga kutu nayebaka teke Bibiche yango mokili koto balukaka kaka esika moko. Yango wana mama, ndenge eza wana, na nde koloba tout le temps ke mama luka Bibiche, luka Bibiche, luka Bibiche. Bibiche telema. Mama, mama, j'espère que oza mama na nga. Décision nazozwa sikoyo, décision nga nazozwa sikoyo eza kaka ngai moko nde nazo koasime yango. Je sais koza mama, mais ngai akoki kolinga jamais oteya ngai, donc jamais nakolinga likambo moko boye ya mabe ekomela Bibiche. Eza ndeko na yo papa. Mama Bibiche, ndenge aza, Bibiche telema, kolela su te, telema. Bibiche nde aza boye, mama ngai mpo na récompense Tatuka Lombola visa ndenge bakufaki na crash, bavie oyo nyonso ngai naza so na bien lelo, naoleka na nzela, bazobenga, bazobelela, bazosala, eza ye. Mama, ngai nao change. Nga na bala bibiche mama. Hein? Nga na bala bibiche. Kosala boye te. Oui mama. Kosala boye te papa. Mama. So omoni biso bi ntango toyaki to tosala ba chien bilamba nini azobala na berger papa. Eza ngai na lobi. Pardon, pardon, papa. Mama ngai na kobala Pardon, nafukama. Mama ngai na kobala. Mwasi na ndako papa. Mwasi na aza na ndako yaya pardon. Na na bali ye te na sala eloko moko te. Moi je veux marier cette fille là. Eza décision na ngai na te yaya kosala boye. Mama pardon, okochange ngai te. Leso osala boye. Okochange ngai te. Bibiche. Je sais tout ce que je fais. Ayebi berger. Maman, berger abali ye te, nga na kobala ye. Ça c'est des premiers pas yo sala déjà sala ba prédote na ye papa. Ngai muna lobi. Mais on sera problème na église. Okobala ye te. Maman, azala fiancé ne obala. Non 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 maman. Maman na lobi déjà. Na lobi responsabilité na ngai. Lisongo sangani. Maman. Je pas les choix. Nyonso bolobi. Je pas les choix. Maman Fanda. C'est-à-dire, moi je suis désolé, je suis désolé. Je suis désolé maman. Je suis désolé. Maman euti kati na ye. Je suis désolé. Bibi. Soki me oyaki ko monter nga nde coup. C'est pas ça. Koloba eloko te. Ya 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 Lewis. Maman. Lewis. Mama, ozwanga nani na moma oyo? Biso moni kolukela nga devant. Sango se panzani papa. Naloba nini epa pasteur? Naloba nini? Mama, sango se panzani deja mama. Moi en fait, moi, moi je ne sais pas, je parle, je parle. Maman, maman, te, maman. Oluki ba problème okei. Okei. Mama nde nayebisi bato nyonso mama mpona nini bokosalanga boye mama eh, mama mpona nini bopesanga mpasi boye mama mama eh. yo te moto okobala nga eh. ye moko moto alobi mama nga nayebisi yo fanda kimia fanda kimia fanda kimia Obinga na monoko oza ndoki. Te. Oye ana. Yo mwana Nzambe fanda kimia kadi. Oza mwana Nzambe kobisa maloba mingi te. Nzambe moko azwa contrôle makambo mingi. So otie nga mal à l'aise donc nde naza boye naza na kimia te banda ntongo etani omikoti no na chambre obimi na salon te nasi natie déjeuner si nasali makambo nyonso tout jusque te naya korejoindre yo so na chambre so likambo ezali masasi na nga loba na nga na mwasi na yo Misala deja kopartage so likambo ezali tosololi esili tovandi nanu nanu ozanga kolia biloko na nga viya na lambi te bien. Oui, changement ebandi mikolo oyo okobanda komona yango. Pourquoi? Viya en tant que mwasi na nga oyo nalinga na motema Nabombelaka yo secret moko te, je fais tout. Je continuerai toujours ya koyebisa yo verite na ngai. Bana na nga oyo nga naboti, bana oyo ya nga naboti, baninga bakoseka ngai, baninga bakotonga nga, bakosala tout, bakosala tout. Nazondima soni wana elata nga kaka. Mpo na ke bana na nga lelo babima na miso bato bandima bango. Qu'est-ce que je n'ai pas fait? Qu'est-ce que je n'ai pas fait? Na hérité biloko ya ndeko na ngai. Nakamati mwana na ye alingaki ya hérité mwana, nabengani ye. Tout cela mpo na yo na bana na yo. Ngai papa nandimi nasala commission mpo na bana na ngai babala batula te. Zero. Nabengani oyo namoni ke oyo mpenza akoza na mwa succès mwa tikela bango ata place nabengani to chasse akomi fazer lelo atula mais Nzambe ake korekipere ye kaka azobala lelo. Et voilà réponse oya kitoko nga nazozo bazosala na kasa mwana azwi na zemi. Je ne sais pas nasala nini bana ozo contrôler bango te moi je fais tout mpona bana babonga mais yo oza kodétruire bana ozo ronger bana ozo ronger bana ozo lelo moko amina zemi voilà maintenant résultat qu'est-ce que je peux faire maintenant? Oui, parce que moi je fais tout que nakanga mbongo to changer vie na biso to changer famille na biso elenge kotaka basepela na biso aujourd'hui tia l'argent ozolata malamu mais côté tozalaki liboso kofutela ozalaki ndenge nini mais lelo mwana nga azwi zemi je fais tout je gaspille toute toute ce que j'ai comme idée inspiration tout je gaspille mpona famille na nga ebonga mais résultat zemi bana ya basi batuli batuli. Qu'est-ce que je n'ai pas fait? Dis-moi. Eza ngai te, eza bana. Eza ngai te, eza bana na ngai. Soki ozomona ndenge ngai na bana mikolo oyo tokomi benda bika. Merci, ezali bana. Je t'informe. Lokola mpe bazali ya basi, namoni ke résultat ya malonga mpe eza te. J'ai prié, j'ai prié na Nzambe nazwa mwana mobali. Eh, mwana mobali aza koya te, mwana mobali akoya koelite kutu ngai, akoki kozala nanga diapason moko. Mais pour les filles, c'est 0, 0, 0, 0, 0, lelo, 0 pourcentage. Na 100, na pourcentage, nabimi na 0, 0. Alors, je t'informe. Nasi nazwaki mwasi mosusu oyo aza na zemi et échographie elobi akobotela nga mwana mobali. Loba na kosoko. Je te dis ce qui est vrai. Je te dis. Loba na ngai okosi nga. Nakosi yo te. Comme j'en ai toujours l'habitude ya koyebisa vérité, je te dis la vérité que nazwi mwana mwasi mosusu aza na mokumba akobotela nga mwana mobali. Au moins diapason ekozala malamu na mwana na boye. C'est tout. Nasali yo nini ya sele? Nga nasali yo nini? Mais résultat avec tes enfants, c'est ça. Eloko osali nga yango wana. Yo ti tovandaka no awa otrompaka nga. Obimaka no okendaka na basi mosusu. Nalobi ke na Ye sele. Tina ndenge tovandaka no awa. Nga vie navandi. Natonga makolo na nga navandi navandi na mobali na nga fidelité na mobali na nga. Ye sele. Mais namoni résultat ya mabe mabe. Résultat ya mabe mabe. Ye sele. Ozwa mwasi okomisi na otie zemi oke echographie babiki aza na mwana mobali. Yesele! Eloko okosala yango wana yesele! Yoka, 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 yoka. Yesele! Yoka. Merci. Bangaki nakosa ata mokolo moko. Meso nakosa ata mokolo moko te yesele. Yesele. Nzambe ayebi. Tonga pena ozuli nga mbala pena ozuli nga bilamba na ngai. Sans que nayeba. Si bokomi na niveau ya zemi esolo oza ndoki. Oza assassin. Oh, ma copine. Boni. Bien yaya eh. Yaya pusaka bilamba ovanda couche. Nini bakanda kanda olembi. Eh? Sœur Kadi yo ozala boye te sœur na ngai. Nini? Mokili eza mabe. Amour mokili eza mabe. Mokili ya mabe amour. Mobike makambo nyonso nayebisaki yo nyonso na momo nga naloba fiancé na nga Lewis. Oyebike balingani na Bibiche. Oh. Balingani na Bibiche amour. Soni ya modelo na okoka te. Naokoka te soni modelo oyo nazoloba vraiment. Lewis. Lewis kutu te mes frères Lewis. Eh. Balingani na nani? Balingani na Bibiche. Ah. Akoma Nzambe, balingani na Bibiche. Donc nazoyeba te so nasala ndenge nini, nazoyeba te. Bato ya susi bayebi deja. Naza expliquer yo te. Nayebi jour oyo eh, to prepare na biso mpe deja mariage. Donc no comprendre kutu te. Eh. No comprendre te oyo oyebisaki nga mpenza ba frère. Nzoka nde bazala boye. Koseka te ko, pardon, koseka te. Ah, Nzambe, Nzambe. Kasi oyo totelaka tolo awa oyo ba frère, ba frère, ba omoni ba frère. Kadi ya tovanda na biso na vie na biso, ya kovanda na yo na vie na biso toza na yango ya tovanda. Omoni tina bato baboya kosambela eh, yango oyo. Omoni. Kasi yo otutela no tolo no Nzambe no, bakisaka de mois mosusu ya jeune et prière, akopesa yo susu libala mosusu, ah bebe. Ozona mobali mosusu. Omoni elo ebonga ata bozali bongo omona mpasi ngai aza nango eh? mpo bato nyonso tu si bayebi deja ye bibishi wana amoni kaka mobali oyo olinga kaka lewis mpe ezali mpamba te natuna volonta nzambe bamessage bande kobima baprofesi aza mobali na ngai ozomona me nazokamwa ndenge esali su boye te bibishi oyo afe ezala atutanisi na mama mokili asimbi bibishi ndenge aza wana ko. Bibiche aza fille moko asouffrir mingi. Ngai ondima te ke Bibiche ata moko moko te akoki kosimba kisi ou bien ah, sikoyo yo ozozwa part ya yoka nayebisa malembe te ata babalani yeka mama oyo obebisela nga bilamba ata babalani eh, eza na problème te mpo omoni omoni eh. papa ya bibiche ye nde moto asauva mpenza lewis amour lewis onakomi grâce ya papa ya papa na besoin libala nzambe te omoni yo ozo explique nga ke bibiche anyokwami nga mpe nanyokwami ta nzoto ndenge esila ngai yo onyokwami na bapriere eza na problème te eza na problème te ata yo moko nzambe ezala te bato nyonso si bayebi na sango lewis sika oyebi biche akesa bongo aza mobali na ngai biso ozolelela nga nini olelela nga nini boye olelela nga nini bakoni kapika benga aventurier alobi nini kenga na ngai nabimisaka mbongo na babilamba na ye kenga na zesco esili esili zwa na lokiti vanda esili kadi esili nga mona osalisi na mabondeli esili telema telema kasi te nga mpe naza na makambo oyo ezokweyela ngai ya nde naza boye kadi tika so omoni ngai ya minene ekweyeli ngai kadi vanda nanu pardon sikoyo tala to makambo ozosala yo mpenza namoni ke soki biso escalier okomata ti likolo kende kobeta nzambe eh, nde nasali yo nini nde problème ya réputation ke tokobongisa yo telemana telemana oh libala nini ngai na bande na sasi bon yoka ngai na ke kokende te mama kende vanda nanu Eh, nake na nga siko naofandela nini okende okende omela kisi pamba naomela kisi te nake explike bato nyonso bayeba vake ah, kadi makambo nini olingi osala ko eh. kadi eh. mais siko portable otiki e soki otikeli nga telefone mpo nayamba na lewis Ah, sikoyo nga mpe yangi natuna ye bibi shwa mobali amoni kaka ya koyibaka ya ngai mama eza na problème te nga nalobi te nazobakisela yo na nini de yo osali de nga nabakiseli yo six semaine ya jeune prière na osalisi yo na mabondeli mobali na ozongela biso tala omoni nga ne kadi yoka nga nanu pardon ndenge nga mpe naza boye naza ya kokwe obiki nga naza zemi nayo obelela yango bato nyonso bayo olingi kotika olela te bayo obala bango bayo obala bayebi so nga na obala bozwi zemi ndenge nde naza bokadi naa na zemi naa na zemi nazoyeba te soki zemi eza ya nani soki ya masasi soki naoyeba te nayebi te nayebi te soki zemi eza ya nani nayebi te yo kutu ya yo eh, eza nano na sens te mpo bolingai bokende bino na ndenge ya bapagano eh? oyebi kutu masasi bo neti ya ngai vraimen nzambe ayebi makambo nyonso tu vraimen ata yo moko mpenza ata yo moko mpenza mo kende mpo omoni ngai nde naza boye ko ata ndenge soki eza ya masasi bien ata ya turbo bango mibona so na ponika wana bike mwana ya kosipote mwana yo ebongo sikoyo yo ebongo sikoyo yo babotoli mwana azobala mokolo nini balobi mokolo nini baponi ba uniforme te tolata nga na kadi nini eh, kende obunda na bibishi kuna mbanda na yo olingi osala nini eh, atiki lisusu telefone kokoma lisusu kokoma lisusu epa yango wana nabwakelo yango wana kende ozwa kuna kende ozwa eh, omoni ozwi makambo oyo ozosala nakoyebisa bato nyonso bakoyeba babotoli mobali wana makasi te babotoli ngai te nazolandela yango olata uniforme nakosomba ba uniforme nayo opesa opesa nani opesa nani makambo oti balandi yoko bakoyeba motema mabe ndoki basente mibali misato ozoyeba bango sije eza te azangi libala kokamaka lisusu awa te azalaki awa frère en christ e asali boye e bona boye azwi Akozongela kaka na vie na ngai. Omatisa nga ba tension ya mitema ezomatamata ngai neti ebima nga pa. Omoni yo nde naza boye babotonga mobali na nga mpo basere ya Kristo eh, ndenge ozala so olingi osambe so olingi osambeli te mobali na ngai nga bima fiance de ngai tobalana sere mo boye bibishi abotoli nga mobali na ngai eh, abotoli nga mobali na ngai azwi mobali na ngai nde naza boye ngai na mabe naza mabe ntango mosusu nala botutu ngai naza botutu te mpo soki mpe nazali mabe bibishi wana aleki ngai lelo te mm. makopine makopine zela oyebi bibishi wana eloko ya bibishi abotonga mobali na ngai eske ngai na mwasi mabe talanga nde nazali makambo oyo oyo etali yo te Alongwa, yo nde moto ozo etula nga te. Masanga esi ezwi pio hein? Biloko ya kolia nyonso eza deja prêt. Makayabu ebele. Sikoyo sikoyo parce que dès qu'on boni busoto boye tokoumela te directement obuela biloko so nasali conseil boela biloko mbala moko. Tobima na mwasi. Bobima na mwasi bozela mwa moke bozomba mbala moko. Esengo yo moko fo kordanaka mama. Kasi nazotala papa nalobi makayabu nde ebeli te na ganga. Ah boni busoto boye. Bebe. Me babima te bandeko. Oh. Papa bolimbisa nga nagangaka te me ndenge nga ndako nayebisi yo awa babima e! Makulutu babima na Mama e! Mwana etika bali yo! Bato baza na bapapa babali te o. Makambo e! Oyo esengo. Botie miziki te. Miziki eza te. Viens, ma fille. Kata na tour na yo. Bebe. Assieds-toi, allez. Vanda wana. Bebe kite chef otaka te. Prenez place, prenez place. Bebe. Bebe. Ok, c'est bien. Bebe. Mosala eza mingi na nsima ah, te. Bana quartier. Bana quartier babalaka te. Ake wawa. Alors papa, tosepeli koyamba bino. Batela. Moni oyo eza eza fete ya yo te, yo obali te. Bato oyo ozobenga bana quartier batuli baza bana nanga. Soki olingi fete oyo ezala bien, obengaka ebebe te. Sambela fete oyo eleka bien. Po oyebi te ta mosusu mpe ekokobeba. Mama sikoyo bana quartier ba changer na bango. Batela monoko, batela monoko. Mibatela fete ebanda mpe esuka bien. Moni nde ozosala wana, ozokotisaka mbinzo na motu ntango ekoningana, fete ekopanza. Papa, euh, boyaka mbala liboso. Mais nasengaki bino eloko moko. Nalobaki ke okoki kobala mwana na ngai. Ngai nakozwa mbongo lelo, ça va. Kasi soki famille na bino tokutani na nzela, ngai nayebi bango te, bango bayebi ngai te. Eza malamu te, ebongi ngai nasengaki oke yaka na ba parents na yo. Mais je vois oye na pasteur. Mais pasteur azali moto na Nzambe mpo na kokamba eh, eh, mariage biloko nyonso, mais ye aza famille na yo te. Faut nayeba papa na yo azali nani, mama na yo azali nani. Abotama nde na nzete papa, lokola abotama nde na nzete libala elekaka. Te mama, eza mpo na ndenge wana te. Te papa, ba parents bazali. Omoni moto abotamaka na, na nzete te. Moto abotamaka na bato. Malgré eza longue histoire, na mo, ba, ba parents molimo biso oyo. Ba parents nzoto, bon, bokoyeba kaka meme mpo tokota na famille mpo boyeba nyonso ndenge ezali. Toyeba lelo papa. Koki koexplike eza eza lelo nyonso ezala lelo. Te, eza nzela biso nyonso okoki koloba. Bon, merci papa pour la parole. Euh, naza mutu nazangi ba parents te mais ba parents ba mama na nga avant kufa ayebisa nga na papa, papa aza kaka a voyagea kombo na ye papa Chikudi. Papa nani? Papa Chikudi. Donc ya voyagea donc ti lelo tomonana te. Donc yango wana oyo bakoma lokola ba papa na nga. Mama akufa, papa akenda boye porte disparu. Donc papa na nga molimo yeyo. Mais na mabondeli amonana, mabondela papa amonana. Euh, papa oza na raison, tokomona ye na molimo, tokomona na molimo, mais biso nyonso tomonelaka na molimo te. Biso tolingi komonela na bomoto. Siko boye wana ata foto ya mama ezali te, ata ya papa foto moko ezali te, parce que boye c'est un peu bizarre quoi. Bachikudi bazali ebele. Chikudi nani toye nga pe nayebi ba Chikudi mosusu ye pe ayebi ba Chikudi mosusu baleki ebele mais papa biso pe famille Chikudi Chikudi nani biso pe famille nini biso famille Chikudi nayebisi bino Chikudi wa bino bana ba impoli. Heureusement ti atambolaka natambolaka na foto ya mama na ngai ya mama ya mama kani natikala na tokomona ata yango. Orataka te yoyo, orataka te. Euh, tala mama. Zonga, useleke te. Mama aza ya nsima. Bokosoma papa bino. Mwasi oyo bawutaka na iboma. Lokola. Mama Shako, mwasi ya moyebi. Sikoyo elobi nini? Kasi mwasi elingi eloba ke na ye na bibiche baza tata moko. Shako azalaki mwasi ya liboso ya tatu Kalombo. Eh, nani eza mwasi ya mibale. Oyo oyebisaka nga wana. Nayebisaka yo ke azwaka mwasi moko na boma, ayaka na ye Kisasa ti batindaka babenganaka mwasi yango na tele bakoya. Mundele abali ye, bana nyonso bazotula nzela moko yele. Bakoko libala ekoki kozala te, bazali tata moko. Yolingi ngai mingi, yolongoli nga na soni. Tata mwasi, chérie. Oh, bato toyaki na makolo mosusu bamotola maboko, bana nyonso bazotula nzela moko. Immortel, voilà, immortel, nakokufa te, je suis là pour mama ya biso. Nini? Na mosusu alembi awa, mosusu kaka nini kuna. Alemba. Likambo na oyo na tata na bango, na tata na biso. Soki bato baza libanda baya ko bakota. Eza bato baza kuna bakota. Mama, courant ye te, botyelaka miziki, nayoki mposa obina. Tala tato ya nani kino ozotala ata makambo ya courant te. Moto aza kolemba ozala bakula. Nayoki mposa kobina, bandeko, botyelaka te miziki. Na libanda. Nazoyeba yo pasteur, mais nalingaki ke eza nde mwa pasi. Bato nyonso bazotula nzela moko. Immortel. Alors, pasteur. Attends, attends. Mais papa, ezowumela. Makuta bito fanda. Ça va, ça va. Bofandela bino, eza feti boye, vanda. Bayambi malamu lelo osepela te. Non, likambo ezali boye. Non, nayi naloba ngo sikoyo. Chérie, fanda. Naba esengo telema. Bato nyonso bazotula nzela moko. Nani akokende, nani akotikala, biso nyonso. Pembeni eza te awa. C'est un petit problème, c'est un petit problème. On va régler ça à l'amiable. Donc, prenez place. Mais tu peux. Non, prenez place. Photo to comment? Non, likambo ezali boye. Ah, parce que mpe fana bakestion ebele ebele. Photo oyo. Soki mpe azala journaliste na ya Mama Shako. Oui, pasteur, c'est là, c'est là. Photo bopesi ngai ya mama ya mama ya berger. Berger oyo alingi abala mwana ngai. Mama oyo kombo na ye Mama Shako. Bon. Azalaki mwasi ya Tatu Kalombo, bazwaki ye na Boma. Ngai nayebaki makambo nyonso ya leki na ngai. Non, je vous dis ça comme ça. Non, pasteur. Donc ndenge bazali awa, bazali leki na kulutu. Baza tata moko. Tata na yo, kombo na ye Chikudi Kalombo. Vive les mariés! Alléluia! Amen. Papa, nga nazali papa kulutu na yo présentement. Donc bino mibale na ye boza yaya na leki. Oyebaki tata na solo papa. Doucement, doucement. Doucement. Bazali bandeko, pasteur. C'est pourquoi je te dis que yango nasengaki na namona nani bafoto, fo koyeba nanu bazobala na ndenge. Abotamona kitoko. Na bibi. Bazali tata na leki, tata moko. Bazali bana ya leki na ngai Kalongo. Na bana ya kuna na awa bazotula. Mwasi oyo autaka Boma. Nani akokende, nani akotikala? Nakuta mai ya pio. Papa, merci. Alléluia. Bibishi eza makasi, eza makasi. Ntango biso eza na monene bibishi. Bébé. Papa. Botika ngai nasali nini? Mawa kotula ndenge esalaka pasi vraiment ya ngai. Courage, courage. C'est ton frère. Je ne peux pas tolérer cela. Tala botika kaka ye amesana na kindumba na ye lokola amoni ke ye na yayani bakobala po atika komela botika bango babalana na bango bondela bebe ko bebe. Leki na nga tika kolela parce que ezali makambo yo oyebaki oyebaki chako bien oyebaka chako te nasali mabe oyebaka chako te yo nga toya te na kalombo na chako toya na ndako na yo te tolia mbala moko kuna ozolela siko ozotinda mwana oyo amisala mabe to asala courage aza ndeko na ye courage. Courage. En tout cas, Chako, vraiment. Il a pas l'espoir. Papa, naza ya mwa lisolo moke ya kosolola. Makambo yango esi esili na bango bandeko. Eh, bokende na bino bokomela eloko te. Ta mwasi. Ta mwasi, lisolo mwa moke, eh. Bolimbisa nga naza ya famille te mais mpo mwa parole. Eh, ndenge omonaka nga nayaka mingi mingi awa na lopango papa ezalaka mpo kaka na si na reconnaissance oyo tatu kalombo asalela ngai mpo nga mpe nazwa kaka cour boye yesu ozwa oza mpe obota na ye mpe lisusu te nabota na ye te kasi tatu kalombo azolaka ngai charge ya mwana na ngai oyo lewis abengaka abengaka o mingi oyo atindaka ye na ah, poto ah. Eh, mwana ngai lewis oyo autaki poto oh, fils eh. oh fils oh merci papa auti mpe na poto ce sont mes filles hein ce sont mes filles oh bana na ngai bango nyonso mibale tala bana kitoko moyen te bana na ngai papa sikoyo na se maloba te na nyonso wana na oyo papa chikudia asalela ngai nazalaki motu pamba na miso ya bato nakotika famille nesekama kalombo leki na nga propre nayebi nayebi yo papa masasi oyo azalaki mingi na mama kobengana bengana nga wana eh, mama nayebaki nde yo te yango wana sikoyo na décide eh, eh, na décide vraiment mpo na ka ya bibishi mwana nga abala na ye bibishi ngai moko euh, depuis kala nalobaki il faut nabala biso ntango kutu akobala nazalaki na esengo te mais ntango namoni ke baza bandeko donc aproposaki mpe trop donc eza brisque te quoi oza na eloko ya nzambe eza ya nzambe takwasi eloko ya nzambe courage papa olongoli nga soni boye papa na ngai vraiment courage eza makambo ya nzambe vraiment ezali courage tala c'est un choc c'est un choc mais non vraiment vraiment en tout cas non c'est bien viens viens Tata mwasi bana. Allez courage. Ata yo moko kiti ovandaki na mobali mosusu yango oyo oyo esimbi ta komi ndeko no ovandi solo mobali mosusu kaka na kiti oyo Fongola, fongola, fongola congélateur. Basile, ouais masanga. Ouais masanga, masanga eza wapi? Fongola eza pa. C'est pas grave. Eloko te. Fongola, fongola eza. Boni busoto boye, boni busoto. Bébé ata okende wawa. Wawa, ata utula te. Ata okende wawa. Mama molako. Bibishi Makabo aza mwana busoto te yoko busoto. Oza basoto. Mama chérie. Oza na esengo te mwana mabali. Oza na esengo te. Papa Zamba, ya bosoma masanga. Larissa, Larissa ya masanga te. Bosakana nga te. Bosakana nga te, bofanda nde bofandi wana. Bosakana nga te na bino. Larissa. Bitula. Mama, baza bitula. Eh, bitula. Yaka bakita. Tokei, ntango tokei fete ata na baterase eza. Mwana azanga ndako ye nde boza na baterase. Bino. Vraiment. Maman. Papa, po baza suna na mikolo ebele te. Bazonga bango deja na Moto aza kokende. Mabe aza wapi? Ndako oyo ozodondola eza ya tata ya bibishi ya yo. Fana libala na yo oya kobalisa mwana ye na mobali mobali ya mwana ko mokuse ye aza molai. Ata mwasi toke toke. Obakaka te. Yo soni longa wana. Oboti bitula. Tosala bilo moko awa na kini mpa mwa mokie, neti na kina baneti kadikadimaimikara ozala, puis Peter Kahn, la bière expérimentée. Toza na baévangéliste minene ya Congo, lokola évangéliste Kiziamina Kibila Jean Oscar, pasteur na nga. Donc obénir mariage, donc ezala bien. Omona ke même na nani Madi Love na Canada to obenga nga, atuni nga mama mariage yango toujours. Nayebisi ah mwasi na ngai. Ah mama, ça invitation betani siko problème yango nalobi omi nga na mama na nga toviva lokola toka na poto kaka, ata yaka na kini ngaka na poto tovivaka bongo. Obike oyi mama bina akaneka négligente. Omoni voiture depuis na tindango, mbongo nango emonana nango te. Omwana so na mama apesa voiture eza nasala course o berger aza nango o nani, donc mosala ya kosala nayebi te so eza nini. Oyi baberger mosusu mpe ya lokuta bakomi trop. C'est vrai, so berger biso nazali mabe tongo tolekasa mabe de aza honnête makambo nyonso. Laissons tomber, laissons tomber. Tolobela mambo eza bien na biso ndenge eza wana. Omoni poto lokola je, omoni poto lokola je lokola na film. So baparent yanga bazalaki. Omoni bible elobi: "Laissez les morts enterrer leurs morts." Ozo comprendre? C'est-à-dire quoi? Bango baleki, vie na bango eleki. Soki ekomi na temps na biso, tosala vie na biso, comprendre? Toboti bana na biso, totamboli, et puis nde ntango tokobota bana bakozwa ya bandoi. Ozo comprendre? Neti oyo mwasi ya liboso tokobota kozala bois noir lokola Feli Mayala. Tala yo nde oza nango, oza ya kosepela. Yango na olinga aza bois noir lokola Justin Bolamba. Ah, Bolamba wala mutu na nga. Ya solo. Mama chérie. L'amoureux. Botia mpo wana ba jeune jeune boye. Mana ata sasa ba invitation. Omona otia ba théâtre na biso ya mboka toyebiki. Oh, Sami Mokili. Sami Mokili. Sami Mokili atesaka makasi obiki ajouaka bien chérie. Bébé. Okotani mapasa. Okotani mapasa. Mama, esengo na komi nango ozala ide te. Bébé. Mama, esengo na komi nango ozala ide te. Tuna ata toye na nzela na benga. Ah. Autorité spirituelle Jojo Kamani. Pardon, pardon. Bibishi vanda kuna. Vanda kuna ba caresse na bino. Leta kobanga mpe mama te. Non, mama toi baluba. Eh, chibao chibao. Chibao mama. Mama chérie. Oui, mon Maman. Eh. Obi elo la sepela kwa nini? Maman zo réagir kaka dans. Mwana osala mama na ya zala. Na. Eh. Maman. Parce que obeti ba invitation. Eh, salani. Donc, eh. nasali Mais ouais, sort d'ango. Eza voiture, na jeep Donc, euh, nasalisi ba ba invitation mingi te parce que nalingi te ezala eloko mwa encombrement. Tobengisaka bato mwa moke parce que soki ezala religieux na poto kaka évangéliste Kisalu naza na France wana ya obélir. British photo aza na te bobengisa. Konza ba photo. Bien bilili mpenza ya minene kaka ba encadrement na esaka British photo. Nani kuta nani LL pa bengai nga lwa lwa alobi. Non basepeli nde na bala parce que ba frère wana oyebi ka mama nde ekomi minene il faut quand même biso aumela te. Bosana ndako noto John Mukela fleuve Congo. Te mama boyo Frank Elenge. Mama bango bakozanga nde. Benga Mais nga bango ba kunda alobaki mpo ya sale alobaki moko ozwa charge ya sale. Amen. Soki ezala lola mpe aza na Nzambe alobi bana bitike baza na soin na ye moko na maboko na ye. Babeta porte mama tala nga kuna. Elingi yo te mwana Nzambe eloko wana elingi yo te. Chef ozolata ngo ezokweya. Ezaka bato bazala bafei. Bana barundi balata. Makadi. Boni. Mama Nzambe nde ezala. Soki o je t'aime babala na bibi. Papa. Ta grand frère na ye. Propre. Vous comprenez maman? Papa yaka ofanda. Makadi leka ofanda. Je t'aime. Mettez-vous. Eh. Tikala yembaka yembaka ndeko na ngai. Mama yaya obi makambo mosusu na mokili nzambe asala yango kaka mpo na bato eh. Nzambe asala makambo mpo na banyama te. Mpo ti jete boyaka awa nzoka ngai mama na yo. Ça va mon frère? Eh. Vraiment, mettez-vous. Nzoka nayebani na papa très bien, très bien. Papa na ngai. Je t'aime. Nzambe ayebaka bato. Oui, je dois joindre nini na boucle d'oreille na ngai. Ah, yango lokota bebe. Pesa nga. Ya olatisa ngai. Pusana, pusana, pusana. Mama zongisa te mama. Nde oyo eza mwana Nzambe te papa. Nga mpe nasola tio na Nzambe nini yango eza wana. Ah, latisa ngai. Mwasi no alati nga. simple mama. Na mwasi na yo te. Papa. Mama. Nasepe komona yo lisusu en famille. Tokumisa nao Nzambe. Merci Seigneur Jésus pour la kimia oyo otie na mitema na biso. Amen. Merci pour l'éclaircissement oyo yo lakisi biso toyebaki yango te ebombanaki Seigneur. Yawe soki otali mpasi ya motema mpe esengo etondi kati na ngai yo moko oyebaka mitema na bana na bato. Nzambe nakumisi mpo na kosangisa so libota oyo boye mokolo moko ezala be boye libela na libela na nkombo na Yesu. Amen. Amen. Bon maman. Papa. Euh, naza na esengo ebele. Oyo soki na bino bando belela na balabala bamonaka lokola fou. Papa. Euh, lokola petite sœur libala eza dans une semaine. Oyo eza nouvelle oyo ngai na ngai napesa napesa bino na minute oyo. Euh, ngai na sœur Kadi mpe dans deux semaines tozobala. Amen Seigneur. Sœur Kadi. Nakotikala na oyo ye te. Papa. Papa. Viens mon fils. Ah, papa merci. Nzambe apambolo koleka. Nzambe apambolo koleka. Amen. Papa. Dans tout ça, dans tout ça, Nzambe aleki nyonso. Vanda mon frère. Alléluia. Vanda, vanda. Moni, mama ngai ngai naloba eloko moko. Nzambe oyo aza vraiment Nzambe na biso. Nzambe na bolingo. Ngai namonaki ya mosusu na blessé Kadi, au contraire Nzambe nde alongolaki Kadi na maboko na nga mpo akutana wana mobali. Na mokuwa. Papa, il faut kosemisa. Yango wana mikuwa ya mikuwa na ye. Yango wana omoni makambo nyonso nde eleki. Egide de fer ayebisa nga alobi na vie faut pas kozalaka pressé. Okolia eloko moko boye eza ya yo te olia yango mbangu mbangu oziki lolemo. Tala na ngai nazika lolemo nzoka mwasi na ngai ezalaki bibishi mais ezalaki Kadi te. Tala lelo je t'aime aye bibishi elongi ekomi ya koseka. Kadi elongi ya koseka. Donc euh, nasepeli mingi. Bon mama, euh, nde nabangi dans 2 semaines tozobalana. Après mariage na biso, nga na Kadi tozozwa mpepo, tokende ofanda ata na Poto. Ah Seigneur! Tokende ozwa mwa mopepe. Tokutana ata na bakeyesi Milamo, le prophète ange Gabriel. Etondi motema Nzambe. Ovanda epa Angélique Bolamba, eh. BBC. Bébé toi obengo. Eh, moninga obengo na gentillesse nyonso. Ah, maso bosola na ye te. Alingi atinda epai Igo Nzanga, aigle de Kawe. Eh bien, eh. Bosola bibi Charles. Nakoya obengo na gentillesse na continue. Ye kuna. Yo, na ndako. Makambo nanga voyage esimba te, nakende nanga France kuna. Azo na olia mikolo nyonso na restaurant Manhattan epa zolo mikiki to ya kodondola bato. Olala pongi ya libela, olota taki ozokatisa terrasse, okweya na libulu mazengele, olimwa libela, mwana mwasi oma na ndako, makambo nyonso abie kaka ye. Ozela ya nini okoyeba oyo. BBC! BBC! Bibiche! Telefone oyo eza bongo fwana. Nasani. Est-ce que Bebe abenga ye ngai? Eh, Bebe abengi yo te. Ah, mwana papa leki na ngai. Eh, bon Bebe abengi yo te. Abenga ye ngai te. Eh, Bebe to pe, anga fi de problème. Voilà. Apa na te mpesa ngai ya kobenga. Sikoyo ke ba oyo tolati ba poko ba euro bo 20 heures mama. Babeta mwa photo na coin. Na na coopération moko. Yo na bilobela soki moto nyonso esobi olinga obetisa masolo. Achange ko place nazalaki. Nakobala yo, yo bala biso tika na kala na ndako aza mpe monene mwana ngo aza bidu bidu boye azalaki ana chambre yango asi alalaki tala na prepare deya terrain nyonso ava makambo nyonso azalaki atika moto moloko zwa papa zamba zwa ye. Ah, papa, ka ndenge na bandaki koloba na yo ke biso na Poto. Mosala ekomi tellement makasi. Eh, ba exige nga mambo ebele. Yango moi na se précipitaki kokita Kinshasa afin que nayeba pe euh, kosala oyo nyonso tozosala pour l'instant pour na préparation ya mariage oyo. Je tiens vraiment à ça parce que euh, en tout cas Lombo azalaki euh, papa moko mpo na nga azalaki papa bonheur donc euh, papa nakoki ko decevoir bino te meme euh, voir ntango makambo ya, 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 ya mariage eyokani na poto mobimba bato nyonso basepeli voir meme euh, Moninga na ngai Olivier Kalabas donc asepeli makasi na debat oni bango balobi que tango nga tokokende kuna na Bibiche donc ba soutenir biso makasi papa donc et puis yo okozala na kin awa nde kaka nazali kobenga yo nde nando kobenga yo nde nando asala ba transfert mpo na yo et puis société ya monene eza koya awa ya Trésor Lwalwa LL mpona ba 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 affaire na ye oyo ekozala awa en plus na fondation euh, Azmak Aziz Makukula papa okota enfin que ba affaire nyonso tozosala eza toujours likolo donc eza mosala moko ya malamu soki okoti yango omona yo moko se retrouver et puis okosepela. Merci. Merci. Euh, nakoyebisa yo tout ce que Dieu fait est bon. Likambo ya Azmak ezala likambo ya Tresor Lualua nakoki koboya te parce que ezali baza bato oyo ba pia lokumu na mboka, ba Shabani Nonda ba pia lokumu na mboka mais nga nazalaki nanu na part mosusu naye nazwa nanu te posant juste une question ya koyeba yo na fiance na yo. Connexion eza ndenge nini? Est ce que bozoyokana très bien? Merci papa, euh, nga na fiancé na nga Bibiche tozokana très bien kaka ndenge olobi, problème moko eza te. Dernièrement tokendaki déjà kosalisa ba invitation, tosali ba démarches nyonso pona mariage na biso donc problème eza te oyo nakoloba ke lelo problème moko boye ezali je, je vois pas, je vois pas, il y a, y a, y a aucun problème donc il y a rien du tout donc tozo marcher bien, makambo nyonso eza bien et puis azoya na ndako mama aza na ye bien euh, donc ça va, il y a, y a pas vraiment un problème euh, donc je sais pas, j'ai fait une introspection donc euh, je n'ai pas trouvé donc il y a, y a rien du tout. Tout va bien comme donc de roulette donc moral na biso eza vraiment au zénith. Ah oui, c'est toi qui le dis parce que moi de ma part ça me fait un peu mal, j'ai un petit problème que euh, voir euh, ya eza na bato napesi mpe invitation ba Roger Ndosima oyo bazali ba euh, papa Roli euh, maman Meta bakoya tout ça mais il y a un contretemps un instant euh, Bebeto Bebeto Papa Amène-moi la lettre. Parce que ça, ça me fait un peu mal komona ke bato nabengaki na telefone lokola ba ni bolulu nabengaki bango na telefone koyebisa bango ke mwana azobala ba aide ye ba papa Albert Matoki mambo mafula kombondo ba lettre donc ba aide ye mais voilà que il y a Non, ça va. ce truc que je n'ai pas compris. C'est quoi papa, c'est pour moi? Non, c'est pour toi. Tu prends, tu prends. Ah, ok, merci. Ouais. Donc je ne sais pas, c'est pas comment t'expliquer, tu, Quoi? c'est pas qu'est-ce que tu peux me dire euh, concernant cette lettre. Alors, moi, je ne comprends rien, je ne comprends rien. Mais Je ne comprends rien. Je ne comprends. Donc, depuis hier, je ne comprends rien. Bah, eh ben, papa, oui, bon. O comprendre nini? Na comprendre nini mwana ngai? Oh. Mais, mais ezalaka, c'est pas normal. Hein? Papa, donc mariage eza mokolo nini? Lelo mercredi, mariage samedi. Ata yo moko papa. Bambongo basali tofuti. Bavale eza wana. Atika biso mokanda akende Brazza boyi na ye libala. Mama, mama, nayebi na nde navandi na Bibisco akokoma biloko wana te. Nayebi te mama, je sais pas. Non craquer, c'est pas normal. Hein? Oh. Sikoyo tosala nini papa? Lokola famille na bango edeside obalaka bebeto wana, aza ndeko na ye. Bala ye kaka papa. Ozoba ye mpo ya nini? Mokuse. Nga mama na molai. Eh? Papa. Moto aboyi libala tosala nini? Tosala magie. Nakobala bebe tote mama, c'est pas normal. Pourquoi? Eza normal obala aza cousine na ye. Obala ye aza mwa papa kulutu. Maman, est-ce qu'on comprend que nakobala bebe tote? Est-ce qu'on comprend nango te? Hein? C'est quoi ça? Hein? Mais ici, moko na nako craquer, oh mon Dieu. Maman. Bomoni te. Bino mpe bomoni ete. Tomoni te pasteur yo kaka totemi ya toloba te. Mais juste oyo eza nini sikoyo? Pasteur ye atiki mokanda ke alingi na ye su libala te akende Brazzaville. Lokola toke pa papa Kutu Masasi kuna alobi ke apesi mwana na ye mosusu Bebeto wana wa mwa mokuse wana babalana papa babalana na bango kaka. Mama nakobala Bebeto te. Ozo comprendre ke nakosala yango te. Mama raisonner oyebi nayebi te mama nayebi te makambo oyo ozoba soki eza mpenza yango wana. Papa sikoyo tokosala nini mercredi samedi à la veille de mariage mama eza samedi. Mama soki tokoloba mwa bien eza ba jeu ou bien eza pena makambo solo que non bibiche azomonana te bo explique nga nanu format bien amour c'est je t'aime pas amour ah. okomi na bavertu jube ndenge mais nako craquer na mboka oyebi ke mais na comprendre Kinshasa te eza nini au fait c'est quoi Bibiche leki no akomi mokanda atindeli nga na moto ye kaka tokuti mokanda awa ke alingi na ye su lewis te amona lewis lokola ndeko na ye akobala na ye su lewis te omoni mokanda yango mokanda eza na ndako papa na kopesa otanga nini yango bosalaki ye mpo akende obimisa balangage ya ndenge wana komalete nini bosalaki ye kosa mpenza nasa bibiche mabe ebanda nazwa ye depuis azalaka mere ti aye lelo mama Thérèse oyebi comportement ya bana oyo oyebi comportement ya bibiche bien eloko ezolekela ngai jamais nakosa bibiche mabe ata je t'aime mpo soki lelo omoni nga Thérèse nde naza boye eza mpona papa bana jamais nakosala bango mabe jamais mokanda eza na ndako leo yo zwa mokanda lakisa pasteur bibiche akomi zwa mokanda lakisa pasteur te mama Thérèse azokana bibiche akomi ke Donc alingi nde su libala oyo te ake braza et puis toi oza sur. Papa naza sur te na ndenge bizaleli mpenza ya Mary naza mpenza sur te na ndenge mwana na se comporte. Mariage na ye eza samedi. Mariage eza samedi lelo jeudi. Moi je rentre le mardi prochain, je rentre en Europe le mardi prochain. sikoyo ntango nakutana na bamasa na ngai bandeko na ngai bakotuna ngai albertine chikuna akotuna ngai mais lewis mariage okenda mais dit je vais craquer pona tolanda yango nayebi te mon frère eza na tv te baloba bapusi Pasteur, nakobala lisusu te. Non, yoka yoka. Nakobala te. Yoka. Belle, belle, nani c'est qui? Lewis, Belge, Lewis. Pasteur abenga yo. Pasteur. abala kaka mpo ndenge eza wana soki abali take na mwasi te abebisi bacontrat nyonso basalaki na patron na ye bomoni ye bomoni ye te Nauti ti pa amour aza te. Makadi. Mama. Bomoni te. Mama natamboli ndenge nyonso tu. Loba na bomoni. Nakei na bandi pa amour aza te ngabi ah ntango mosusu ake pa cousin na ngai ayaki Alexis Ngangala oyo autaki Allemagne bamoni ye te partout aza na ye te ozomona. Bon, maman, toyokana. Écoute, écoute. Lewis, naza pasteur. Bon, en tout cas, maman, naza pasteur. To brutaliser tante. Lewis, moi je t'accorde tant que votre pasteur, samedi, obala, soki nani, bebeto. Mais soki eza volonté Nzambe, abala. Mais soki ezali volonté Nzambe te, Nzambe aza juste. Amen, pasteur. Nzambe aza juste. Parce que tina azali awa, nanu Nzambe atsenga pardon te que eh, Bibishi akimi. Donc naza pena na do place wana en tout cas nga Nzambe alobaka na ngai. Mais nayoki ata son moko te ke Nzambe alobi na nga ke Bibishi eh, akimi. Mais je t'accorde Lewis Bala. Mais Nzambe te tika Bala. Mais Nzambe aza juste eh, pe fidèle. Maman nga na ki. Pasta, pasta, bongo ki otiki ngai na tozwi solution aleki na ngai tokei. Na biso oyo tokoloba wana te. Parce que samedi eza mosika te. Ye mpe azokende mardi. Apesaki bato ba invitation. Bon tokosala ndenge nini? Mama. Pasta, opesa avantage kote ne bo kote na ngai. Tala. Euh, mwana. Oza koyoka makelele ya? Nzela ngai naluka nanu. Moto oyo yo oye na ngai. Kobanga te. Nabanga te. Nabanga te. Vanda nie. Yo owuti wapi? Ah, na ndako. Wawa mosika na mboka ya Kimpwanga. Yo oye koluka nini ntango? Te nga ke mboka te. Kasi toza na mboka te. Te nga lala na ndako. Omoni awa na Kinshasa 360 eh. km. Mama. Papa, nakende. Kanji okende ndenge nini? Papa, pardon. Papa, pardon, nakende. Sikoyo yo awa okomi ndenge nini? Oye kosala nini? Oye koluka nini? Nalala na nalala na mbetu nde ezawa na bala samedi papa pardon nakende. Yo oza kobala samedi? Nabala samedi pardon papa nakende. Nakende nakeka sikoyo papa. Omoni ngai awa mwana. Na Kinshasa naza na ndeko te. Kanji. Mama ah. nga biso oza wapi? Mama. Hein? Mama Eleni. Telema. Eleni pardon. Visa visa oyo wapi? Oyo kaka moko ya mwana ya nkoba. Mama nga visa papa na tatu kalombo. Nzambe. Tala. Euh, kolela te. Mama. Kolela te kolela. Kanga nanu monoko na yo vanda nye. Vanda nye. Vanda nye. Yo oza na libota ya nkoba? Koko na nga azapi. Azapi. Esili. Telema, kanga bilamba. Kende. Kanga bilamba. Mama na ngai. Tala ba esika mundu akufaka bantu bazangaka te. Kende boye. Ndako ya nkoba yango wana kuna lisuka ya mboka. Elanga esili mama. Tobima kote oyo boye. Boye. Kalombo. Mama biso kufa mpo nini mama? Mama kufa mpo nini? Mwana. Mama. Eza kufa. Eza kufa. Bana sina papa wakufa mokolo moko. Iza. Iza Kalombo. Mama. Naye osanga kilotage makambo nyonso namemi na ngai sala ngango s'il te plaît. Ma sœur, oui. Est-ce que oza vraiment sûr na acte ozolinga opose? Bien sûr. Ça serait un peu difficile ya komona mwasi kitoko lokola yo kopose ba acte oyo ezali vraiment d'unité. Ozolongola zemi premièrement pourquoi? Soki naye olongola seke na na ba raison moko epousse nga nasala yango docteur. Oza sûr vraiment? Nazala na mobali moko naluka nalongola zemi docteur sunga ngai nde naza boye na na problème sérieux. Mobali aomonana te docteur banda na annoncaki ye que je suis enceinte aomonana te telefone eleka te makambo nyonso mabe mama ya biso na papa ya biso bakomi na ba problème chaque jour mpo na ngai. Bien. Oza prête? Oui. Juste. Papa, prenez place. Merci. Soki moto mosusu aye kuna, vandisa ye na salon monene, hein? Koya ne na salon ya moke te. Ça, ça va papa. Oui, ça va. Papa, je m'excuse parce que je suis venu à l'improviste, parce que euh, il y a un problème. On a parlé avec euh, ma maman et puis euh, le pasteur. Euh, bon, en fait, euh, je vais aller droit vite parce que nabanzi likambo nayaki kosala awa na Kinshasa. Namoni ba temps na nga ekomi vraiment pembeni, il faut nazonga. J'ai essayé de parler avec maman aussi et puis il y a un frère à moi qui m'a appelé de Londres Deba Oni abi nabala kaka, nabala kaka yango wana tozui decision que j'ai accepté malgré moi, j'ai accepté euh, je dis accepté de prendre comme épouse Bebeto. Bientôt nazo zonga. Donc, Papa ntango okotaki na porte molimo santu esalaki elobi tata oyo aye na likama malamu na bi te nayoka ye. Oui, c'est ça parce que. Félicitations, bébé. Yes! Merci. Mama, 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 mama. Eh, eh, baparent tozali awa. Eh, bébé, va simple. Mama, eh, nabalisi. Donc c'est un peu ça maman parce que nakoki kozonga momo te euh, balinga bamona nga comment na poto ba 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 ah, mais qu'est-ce que tu allais te faire Tala là-bas couple, couple, tala. Donc nakoki kozonga bongo te balinga bamona nga Papa, tala ba couple. j'ai bon quand na famille euh, nakoki kokende libanda te parce que- Na yo na mwasi na yo. Yes, oh yeah! Ngonga reveil na ngai ebeti lelo. Ebeti lelo mama. Nzambe, Nzambe namoni yo. Ezowumela te. Mama moto pasi. Oh, boni pe boye ata bazala motema mabe yango motu pasi mokolo ya fete ya na yo motu ndeko na yo motu pasi tya boye nini? J'ai très mal à la tête. Nasa, bapona mokolo ya kobela eh? Lelo eza mokolo ya fete, lelo eza mokolo ya kobela te mama. Papa na bino bazokende deja sikoyo tokendaka deja etikali kaka ngai na yo awa. Mama motu. Osali pe fièvre ko. Mama. Larissa. Mama nayoka pasi. Mais banda kala olobaki te mpo ya nini hein? Lève toi, lève toi tokende hôpital, toke. Telema na tokende hôpital, telema. Motema te esimbaka bio te msanga na Nzambe na ngai, likambo nini omona mosusu azobala mwana mosusu maladi boye. Mama ozalaka mpe kilo te. Telema. Lève toi Larissa. Okwisa na ngai te. Série Papa. On repassé au wapi maintenant laquelle je vais porter maintenant Na repasser oyo. Oyo. Papa awa problème oyo mosusu. Quoi? Larissa aza malade. Akokoka te nakende hôpital na Larissa. Bino bokenda en fait comme ça nga na rejoindre bino. Larissa? Papa. Nini? Nazo comprendre aza azoka pasi na mutu mais on dirait azosimba libumu. Ozoka pasi wapi? Sois clair. Zala na vérité heure moko. Mutu eh. Mutu esaka pasi makasi papa ebeta bateke. Zela zela. Telema telema tokende telema. Comme ça. Papa tosala bongo. Nayebi te na kokabola ndenge nini. Yo bokende église. Bino bokende. Comme ça biso tokende. Yesu nkolo. Ozomona eza na mutu te c'est libumu nde esala mpasi ozoka libumu mpasi mama yebisa ngai loba vérité di panza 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 mama Larissa Larissa mama ye loba na ngai Larissa soki oza likambo loba mama je suis là pour toi loba akobeta yo te hein mama akobeta yo te ozoka nini mpasi te tala ngai tala ngai ozokama na libumu ozoka nini mpasi omeli kisi omeli kisi te okendaki hôpital. Tu vois? Larissa. Allez. Larissa, bokende, bokende hôpital. Toke hôpital, papa, biso to rejoindre. Bokende hôpital, moi j'ai fait l'église. Larissa, ezala ndenge nazokanisa te, mama, ezala ndenge naokanisa te. Toke hôpital. Ah, Larissa, ozomona omoni ke azotelema tout droit te. Moto, moto esali kilo. Alors donc ye monene. Lelo totika na ba question ebele ebele. Des, des robes comme la queue. Okaza mikila. Ah! Eza modèle te papa. Larissa, Larissa courage. Simba, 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 simba. Nga nazokende. So bebe ya tini nga lobo mama azoya. Je sais, je sais, je sais. Nga mwana hôpital. Ata batoli ngai, ngai nakolanda kaka Yesu. Yaya yo ndimaki kufa po ete ngai nabikango bolingo na yo e yango eleki nyonso na motema na ngai naponi na ngai. Wapi mama oyo ayaki na mwana mwasi oyo? Mama ayaki na mwana mwasi oyo aza wapi? Nani ayaki na mwana mwasi oyo malade oyo? Mama mama ayaki na abimaki libanda. Mais mwana ye deya te, mwana akufi eyaki wapi? Eh, mwana oyo akufi na bandeko. Ntango mama na ke wapi? Na lopango oyo. Lopango oyo. Lopango oyo. Lopango yango yango. Fongola porte. Fongola porte. Mbote papa. Mbote. Eh! Bebe. Kotisa na lopango. Kota na lopango. Moloko. Lopango tata na. Kota. Okimi mobali na yo boye ozokima mbula na mopepe mpo na nini? Papa bino bosali mabe. Eh? Moloko. Eh? Oyo nani? Bongo yo nani? Ngai nazali nani? Okende na ye wapi? Ngai mama mama abota mwana oyo. Ngai naza na ye. Yo ozalaki wapi? Papa. Ngai likambo ezali likambo mosusu na famille na ngai. Bebe, outi wapi bebe? Mama makolo. Ata mama makolo mingi. Papa, yo nani? Ngai koko na ye. Namoni mpasi boye papa mpo na koya na mwana. Tata Nzambe merci bebe, on n'a pas le temps perdu ici. Hein? Omoni nde eza busoto moko euti kosala omoni ndeko no ya mokuse ya mipiko mipiko wana ya mokuseasali mwana wana oyebi azobala na kujina eh, Leus alingi asoki alliance lelo libala eza eglise nde toza mobali na ye bebe taza kobala ye. Sikoyo likambo nini na libota na ngai boye? Nasali nini? Ale! Tuke na yo nde oza koko. Ezo sala makambo. Papa! Likambo ngai makambo ebele eza na kati ya Nakoyebisa yo. Olinga mwasi na yo die lokola yeye yali bato kolingaka mokolo mosusu ye wana tobeti milolo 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 aza nzambe lokola mama mosusu akolingaka yeye molongani ye. Amen. Lelo eza mokolo esengo, loba lelo eza mokolo esengo. Lelo eza mokolo esengo. Amen. Bandeko tofandi na esengo wana. Makambo ya boye soki osepelaka toza suspect. Makambo ya boye soki osepelaka te se koza nani suspect. Mama mapale yebe tongo yakolibela mosato tala tokomi wana ata badebe tofanda mosato. Aza na nsima aza oya. Aza na nsima aza oya malebe lebe lipapa ekatani ye. Atikali te. Aza na nsima aza oya akuboka te ayibi. Ayebi. Ayebi eglise akuya toke nani. Sakola. Lelo likambo elakeli mabe elingi olongwa awa. Ososoli nga? Nani asosoli makambo oyo? Lelo eza likambo ya rido epe ekweya. Ekomi likambo ya tapis rouge. Likambo ya rido epe esala nini? Ekatana. Papa. Papa. Oza na esengo? Oza na esengo? Mama, oza na esengo mama telema. Mama telema. Yoka. Esimbi to esimbi te? Ekoki to ekoki te? Eske ezangi? Papa omoni ye? Nanu omoni ye te. C'est bon. Tobeteli Yesu Kristo maboko. Papa Lewis, longola mama voile. Lelo po voile tosala nini? Papa Lewis, ye to ye te. Ezali ye. Alias yango oyo. Tokoma likambo sikoyo ya motuya. Toseki tobini. Ngai nayebaka bino bino batekisina makambo ozalaka nango te biso na mboka ezali boye te. Malembe ye kakoko ntango bato ozali olapwe aya. Na natuna na lingomba mpe na famille, nani aza contre libala oyo? Toboyi yo, nga nasepelaki na nga te boye na boye. Sikoyo baluki sikoyo, nani aza pour libala oyo? Otomboli mosapi na yo, namoni eglise mobimba toye na famille, nani aza pour? Betela Yesu Kristo maboko. Nazwi alliance napesi epai ya papa yango oyo. Papa, osi osimbi nini? Sikoyo nalingi yo moko mpo na kolatisa mwasi na yo alliance mpo oloba maloba lolango lo ntema lofika, oloba maloba oyo nano oloba te na kuna olobela mama yango te yango te. Après yango mama mpe akosala bongo, après totiki bango 10 minutes ya papa zwa micro loba. Tala mama elatisa ye. Ntango ya motuya yango oyo, ntango ya motuya yango oyo, oyo ekangama oyo elobi oyo ekangami na se, yango wana ekangami na likolo. Kaka ndenge azotia mosapi ndenge wana na bage ezokangama mpe na likolo yango. Libala eza eloko ya liseki te. Awa banzambe na ngai bokoboma awa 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 baboma biso lokola bango balingi kobala baboma biso. Namoni libala se ebandaki. Baboma biso eloko lokosala wana tata. Eloko nga nakosala. Eloko nga nakosala. Yo bumba biso na mulopwe. Omoni mulopwe abangi akimi. Ayibi ke awa kufunda yike biso nga na sine na ngai. Mpo nga na sinaka na nga bayibi yango. Okay. Ndenge makambo eza kokangama, papa alatisa. Voilà. Otala ndenge bage ezali kokota. Bibi! Bibi! Protocole, protocole, protocole. Bibiche, fais-moi Protocole, nini? Mais oui, c'est ça, on a Tanias. Papa, likambo nini papa? Papa, likambo nini papa? Ngai ekoko wana. Oh, papa, kasi papa te. Mwana oyo. Papa. Azali na moto te. Yo, azali wapi? Azali wapi? Kaka. Yeyo. Mwana oyo azali koko na ngai. Eh, koko na ngai. Yeyo. Mama, bili bosangi boye. Papa, pesi na ngai te. Papa, kokwea te, papa. Papa, sila na. Eglise bokanga misu. Ambulance. Ambulance. Nani? Ambulance. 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 Papa tokomema ye hôpital ezala. Bazalika ba prière te. Ngai. Mwana ye wana ye koko na ngai ye abwaka mwana mwana koko moto asunga tata akufa mama akufa. Bandimi lobi na ntongo na matinale. Bandeko na ngai bokolola bango. Maman, maman. Voilà bato lesu, voilà bato. Lewis, c'est quoi Non, non, on l'amène à l'hôpital, c'est pas c'est rien. Maman. On l'amène carrément à l'hôpital. Mais c'est quoi? Fais quelque chose, fais quelque chose. Pasteur. Mais Lewis, mais c'est ta femme. Prends ta femme, prends ta femme, c'est ta femme, prends ta femme, prends ta femme. Prends ta femme. Hein? Pasteur, où est la prière? Pasteur, fais quelque chose. Mama, likambo monene oyo likambo nini nga namoni ngai moto ya mboka. Oyo eza likambo ya prière te. Nazali moto ya mboka, nauti na mboka, makambo namoni yango oyo lekisaka na bino. Bonjour. Oh, mais oyo Jani. Leki. Mais kokamwa te. Oh leki na ngai. Ndenge na ye kaka mbala moko ale. Roger exotique. Ah. Mpo na bana nyonso ya poto. Donc eza poto mobimba awa. Yebisa bandeko nyonso baye awa. Meme bato baza na Chevaux Bodot, meme baza na Rony Sous-Bois, meme baza na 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 Saint-Denis. Na Saint-Denis. Baye awa. Donc 47 rue de l'Hôtel de Ville. 95 300 Pontoise. Toza en face ya cathédrale. Mosika te. Donc soki tika na gare awa. Malembe malembe. Mona en face na ngao. Naza na cathédrale. Moko Madimba. Motema na ngai ezwi bashoke susu eleki mingi anga moni ye. Okokende no kayu. Bon. Okosala même l'heure eleki même une heure yaka na yo. Tout ezali awa. Na Roger exotique. Ezaka mpona bana Pontoise te. Poto nyonso. Baye awa na Pontoise bakuta exotique. Roger. Batula Suba. Nakoyoka nzala desire komata na motema e. Mami Poli. La chaleur du plaisir nde siffle oyo ya ndeke. La passion pris le dessus nga nakomi tetanise. Après l'amour. Donc biloko ya kitoko quoi. Donc boyaka bamfumbo ezali, bakwanga ezali, ta makayabu na bambala ya mboka mpe ezali. Donc kitoko quoi. Ba DVD eza na kati awa. Awa tout donc eza exotique, okozanga eloko te, cirage ezali. Produit ya mandefu, ozwa bikisa to kwangula boye, to onguruta mbanga na yo na tondeuse te. Zwa kaka produit eza awa, opakoli kaka malembe. Ozotambola na yo, yango ezolonga malembe, ezobamba mapoale, ezokata malembe ya mandefu. Ta, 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 mbanga eloko ya bebe. Ja, exotique natekaka na prix oyo moto nyonso aza capable ya kosomba. Roger exotique. Roger exotique. Awa nde. Awa nde. Awa nde. Les amis de Wetch en Belgique. Wala ti jipo, wala ti jipo wana. Abala. Te oh, te abala te. Kaka bana ya mboka oyo bon, ba miyibi ya pamba pamba nde mabala te. Dit oza ya nga naye nasala eloko moko boye oyo mokili e comprendre parce que oza bolingo na nga je t'aime et je t'aimerai toujours. Ko balukela nga mwana na ngai. Ezosala bien te bakangi bebe tokuna ole toluka solution. Sikoyo bebe bakangi ye azali wapi? Azali na prison bi azali wapi? Ngai nakosala makambo na kobani. Mama yo tosukisi maloba na semeki alobi nini? Alobi akangi ye na mobali soki azokende na leta bebe to akimi na ba mama botika ngai botika ngai. Mwana bato banda vanda abalaka ite emuchimonekeni nzimbu zako tika bala ya mutu ya mbongo. Soki olingi kende tuna Nzambe, Nzambe yebisanga masasi aza nani? Nzambe va te dire ce que je suis ndenge nazali awa. Mbongo elobaka te mais c'est l'action ma sœur. Pardon, Daddy. Pardon. Pardon, Daddy. Ngai. Alingi mbongo. Tata ya lokoso. Lukela ngai mwana. Okolukela ngai mwana. Okolukela ngai mwana nayebisi yo. Lukela ngai mwana. Oyo nayebisi yo akobimisa album tu nanu na ye te abimisa album bana kotala bafoto bana kotala bafoto. Ah masasi ya ntango azalaki na ah ntango azalaki na na Côte d'Ivoire oyo nalakisa ya Côte d'Ivoire atalaka ya Côte d'Ivoire atala ah non idegore azotala kaka ya Maroc azo nyonso atalaka ntina koya kaka sikoyo toza na ota toza 13 heures zwa mbongo landa mbala moko landa bebeto na mboka bakongo eza mosika te eza pembeni awa. Tala nakobeta yo makofi moko epuis ebele ozoswa nakopiakula aza mwasi na ngai ngai na mobali na ye aza mwasi na ngai oza na soni te papa na na soni te ngai oza na soni te mwasi na ngai akima ndako eh, papa s'il vous plaît mais oza nani s'il vous plaît papa oza nani nga mobali na ye nani tata bana ne mibale na ye Oh, oh, bana, ce sont mes enfants. Baza mibale. Ce sont mes enfants. Oza na soni te papa. Hein, monsieur. Oza na soni te. Na na soni te. Soki oza moto ya liboma kende. Bebe onani. Onani yebisa ngai. Dadi tokokende biso. Okamwisi ngai bebe tondima te. Eh. Oyo. Bauti ozwa mpenza mosika bauti na mboka mobali alakisi volonté. Oyo yo. Ah, ezanga. Natala nalakisi yo sapato elongwaki talon. Ah ya Johnny omwe mabe na yo. Nalakisi yo sapato elongwaki talon ntango tozo kokita na ba montagne wana. Kuba azali na likambo na mutu te kati na mboka oyo. Kuba azali na likambo ya mutu te. Zela kuba ekosala. Kuza kolela nini oo? Ah, komanda lukuta. Komanda balo lukuta. Lukuta. Mwasi oyo ya ngai napesa mo mama obosani ngai mama obosani ngai o bebeto te komanda bebeto atikala kozala lipasa te komanda pardon atikala kozala lipasa te aza mwasi na ngai. Nayaki nde mission, mission na ngai esi accompli dejà. Naluka soki mpa masasi. Parce que ozalaki bolingo na ngai, ozalaki ndambo eteni na ngai etikalaki. Si na yo, c'est tout. Tika asala azosala mavungisi azosala c'est rien. Nga kuna otina meme ba bopesha ngo basala donc basala test ya bana po yebaki baza ya ye te eloko te. Enfin, tout est prêt. Antabel Production, votre maison de production et de distribution des œuvres discographiques, est désormais située au 60 rue de Doudoville, Paris 18e. Métro Château Rouge. Téléphone 01 55 79 91 99. Tout pour la vente des cassettes audio, vidéo, CD, DVD, en gros, demi-gros et au détail. Antabel Production, votre maison, votre label. Ndako ya biso moko bana mboka. 60 rue de Doudoville, Paris 18e, métro Château Rouge esika na biso moko. Vos albums, anciens comme nouveaux succès, vos pièces de théâtre sur DVD, le vrai théâtre de chez nous, nouveauté, chez Antabel Productions, au 60 rue de Doudoville, Paris 18e, na kati ya Château Rouge. Passez vos commandes. Téléphone 01 55 79 91 99. Antabel Production. Kasi ye avandelaka biso mpo mobali asi akufi mambo akende epa na bakende na ye soki te mpo lokola yo olingi na lopango wana biso totia lwa te ngai nakoexekute ye te na babuzoba wana. Lupango oyo mowei atiki, boyebi ke mowei, mwasi ya mowei ye bokilo na nga Teresa. Mowei atiki amour, kerosene. Lupango oyo mowei atiki, à part apo moto aza epa na ye, bino nionso bozalaka kuna. Botia mwana mwasi oyo à l'aise abokola bana na ye. Bima! Yo wana azoloba na yo te. Simba, simba na file. Nga nayebi te. Simba. Naboma yo. Ndoki, lokola obomaki mosusu. Donc bayeli ka biloko ya ba grand frère na ba. Ba aventurier po pamba te mbongo nyonso bazwa na age baza nango na mabumu ya bakoma ekenda. Yo moko yaya kende loba na bango male babimisa fufu na ngai. Mpo na kosala mabe sikoyo na minute oyo. Eh eh, jonga boye yo. Jonga. Jonga boye. Ozotala nini? Jonga boye ta biloko ya choisi na guerre. Bozoluka guerre na tata na bino bokosisa yango. Eloko nini ezozwa bino? Ba prendre terre oyo botina tolo yango bozosaka na ye. Ça va. Oh. Tala, na bamba ta libanga comme ça, lokola. Papa tika ye, papa tika ye ka papa. Papa tika ye. Bon biso to. Azali wapi? Mere, mere. Maboko likolo. Kosaka na ngai te. Kosaka na ngai te. Bozoyoka, bozosaka. Ngajaja, wana nini ngosala? Te wana nini ngosala? Nazobanga patron, naobanga. Mosala aza na famille mobali. Naobanga, oyo eza obanga. Nalobi eh, bon sikoyo kobangela yango ya boye. Simba, simba yango. Simba, azali we, azali we. Lifuku mwana. Tia mere, tia maboko te. Bozosakana, oyo mosopo ya mama. Ndenge aza boye, ngai na ye mosopo moko. Bokosakana ye mpo na nini? Nakoki kopesa lelo, lobi oza moto. Mokolo mpe un jour okoyoka nzala, mais okoyoka soni parce que osengaka mingi. Mais naza kopesa yo mosala. Eh, mosala nazopesa yo. Merci vraiment papa. Eh. Merci Nzambe apambola yo. So ozalaki te papa na nayebi te yanga suka ndenge nini. Okozala na salaire oyo ezala non stop. Eh merci. Soko nayoki malamu kuna te, saba okoyeba ngai. Okoma mwasi na ngai puisque na coutume na biso eh, mwasi ya yaya soki yaya akufi leki akokufa mwasi ya leki mpe soki eh, leki akufi yaya akokufa oyo yanga bana baza okipe namonaki bapesa yo jani c'était fainéant Ata moto ana esengo. Oyo résultat nini? Papier ya west. Oyo oyo. Esali nini? Elaka nini nango? Mwasi na bino aza na zemi yango oyo. Aza na zemi Theresia. Mobali asi akufa. Nayebi te soki yaya alamukaki na butu. Aye nya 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 nya. Atie zemi oyo. Mais félicitations. Félicitations ya nini? Ya nini? Nayebi yango te. Nayebi yango te. Avant nakende awa nazalaki na carême. Grossesse? Oui. Nani aza na grossesse nabengani sikoyo akende mpo mobali di. Et toi? Eh, pardon, pardon. Tata, pardon. Donc, nga nayebi yo soki ozotia monoko boye seke epela moto atie mokumba. Ezalaka te yebisa epela epela mikendela mpo mobali avanga na ya kuna. Tata, eza likambo ya epela te. Mais si eza sabotage. Eh, donc na minute oyo nde toza boye, Semeki Theresia aza na mokumba, donc aza na zemi. Nakakoloba na ye lokola mwana malasi mwa lui ne reste pas. Mama mokumba ya balabala oyoka soni te tato ya boti nani okokela te litamboalongwa na bayaya akufa ata na libumu na coucheuse okufa naye ye aza mwasi ya pauvre totika ye atikala mpo na bana afa kende pa mobali na tata il faut bakende tika ye boyoka décision na nga nga tata na bino nazoloba chef ya nini de famille yo chef de famille oya chômeur ezalaka c'est quoi laisse-moi lui ne laisse pas elle commence toujours elle commence toujours voilà maintenant nzoka nde ti mama ayaka ni awa na pa vue de loin nzoka bakoma na bango mwasi na mobali bakoma na bango kobima tika biso oza tata ndoki mokumba ya nini yo moto akotia zemi ndenge wana falotia mpe ngai te falotia mpe ngai mpo otondaka te lokoso Na minute oyo nde tooloba boye, natiki papa kuna aoki kotika mama, papa a vu de loin. Mama na biso ko aa na zemi ya papa na bino. Papa, koyaka nanu boye te. Explique ngai naza chef de famille. Nani yo chef de famille? Yo. Yango ozomona zemi te ya Ozoyani. Oyo abongi na ngai na comprendre patron eloko odecevoir ngai patron. Nana nana bongi na yo, ngai nabonga na yo. Liboso akufa ngai natika mwana liboso ya Eh, mama na bino ye. Mama na bino sika ye. Ye mama na bino sika ye. Leki na bino ye. Leki na bino yeyo yeyo. Nalobi ye. Yo o bokilo na yo. O kindoki te. Sokse. Doudou RTNC2 Salelanga fiche médicale mpo basigne clinique RDC Éloge na Pointe Noire Wapi bajetemu ya 4 heures du matin Etienne Noël Natali toyeyoki te molimo ezala mpe Francis Kakonde Jean-Willy Bunjala Nakoma nanga miserable Marc Tabou Mwana ya mawa miserable Banzaka mondele destresse bolingo nanga Joe Bangato Batiaka mondele libere motema nanga Johnson Keto Elelisekisaka motema Jordash Prosperité Elobilemisaka loketo eh. GPK Canal Esupili sengolisaka mongongo ya bolingo Julie Ngala Cœur ya bolingo ebebi Po chéri b'absence eleki Lelo samedi mokolo ngulu aliaka mwana na ye Bongo nga likambo nini boye Nini vraiment ngai Nakoma nanga miserable Christian Lusakweno Mwana ya mawa Top Congo FM Anyaka mundele libere motema nanga Manzaka mundele destresse bolingo nanga Mami Ilela Elobi lengisaka motema ye Eleli lengisaka loketo ye Martin Boluka Esupiri sengolisaka mongongo ya bolingo Raissa Vambili Aïe. MC Riga Mwana ya mawa miserable Bandiaka mundele destresse bolingo nanga Nicole Vango Batiaka mundele libere motema nanga Nixon Laura Tendance Elelisekisaka motema Jacques Luminuku Elobi lengisaka lokete Esupiri sengolisaka mongongo ya bolingo Salon Elo Coiffure chez Makati Oli Elonga Kolo Bilanga Bling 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 Adishi Mongombe poto na poto Nakoma nanga miserable Cynthia Foster Mwana ya mawa miserable Irene Yimbi Meli Wedraogo Banziaka mundele libere bolingo nanga Paul Mukandila Junior Mundele libere motema nanga Nadine Bolingo Elelisekisaka motema Lauriane Nzolani Elobi lengisaka loketo ye Narcisse Djembo Esupiri sengolisaka mongongo ya bolingo Zézé Pires Belis Omomo Sarah Langaya Flavie Muke Nakoma nanga miserable Babi Molebo Mwana ya mawa miserable Yolande Mayasi Banyaka mundele libere motema nanga Anthony Kilandasa Sur la piste des géants Stresse bolingo nanga Elelisekisaka motema Vote Singa Vero Mangoi Esupiri sengolisaka bolingo ye Elobi.